le bienvenu, notre chef de l'internaute. Bato nyonso bazwi libaku kitoko na biso sur votre chaîne, la marche du moment, la voix céleste. Merci na confiance bosalaka biso. Bosabonner, bosabonner, bosabonner. C'est Ezerka Mr Cop, toujours na kati ya magazine Yoka Base, place nini tobetaka masolo, tokundolaka makambo oyo ebatama toujours ya mboka na biso Congo, la République démocratique du Congo. Sango awa nde tobetaka masolo na bayi mboka par rapport à tout ce qui se passe dans le pays. Merci na confiance bosalaka biso na kati ya magazine Yoka Base. Yo olingaka mboka na biso, olingaka Fatshi Béton, olingaka Congo, la République démocratique du Congo, olingaka mpe la jeunesse congolaise. Nous sommes les jeunes. Boyede biso, boyede biso, tobe kosimba machete, toboza bakuluna. Nous sommes là à la disposition pour vous informer. Bandeko na biso porte le quatre coins du monde, so tole mpe un franc na bino na kati mosala oyo kosala mpe biso tellement kitoko, parce que na baémission na badifficulté makasi. J'ai le réel plaisir de recevoir pour vous mwana mboka, le prophète ya baranière nyonso ya UDPS, le prophète ya bacombattant, bacommunicateur ya UDPS, mwana mboka Junior Belami FCC Keba. Akebisaka FCC mpe lelo FCC tikala l'histoire moko ekenda sango esila, histoire passée, parce que ye nde apanza FCC. Lelo tokobeta masolo nini? Zoé Kabila, le gouverneur na kati ya Tanganyika, il est appelé na kati ya Kinshasa. Babengeli ye nini? Est ce que babengeli kaka baaffaire ya baarme toyoki, to babengeli parce que abengani bamindele nyonso oyo baza na kati ya Katanga, na kati ya Tanganyika? Makambo telemi ebele bodécouvrir na kati ya émission. Affaire ya mwana mboka colonel Karine, il a cité l'un des généraux ya kati ya mboka na biso awa oyo bacommanditaka na kati ya liwara. Restez branché ka bokozwa barévélation awa. Makambo telema ebele par rapport mpe ndenge Kabila depuis azongaki na mboka oyo, bagroupe milice babimi telema ebele, bitumba na Est esila te. Bandeko ya 5, est ce que c'est Kabila qui est derrière tout ça, doit financer bango? Oyo bokoyeba na kati ya émission oyo. Merci na bato boyo balanda nazo pendant quatre coins du monde. Merci na Jasi Tezen Mama Congo, c'est une chanson patriotique, bolanda yango. Merci na papa Lomi Dien Lomi, bolanda yango. Merci mpe na Arnold Kamande nsima caméra, fongola caméra po te bandeko bazolanda biso bamona invité na ngai ya mwana mboka FCC Keba, Junior Belami. Merci beaucoup, merci beaucoup. En tout cas, je suis très ravi ya kokutana na yo lisusu. En tout cas, napesi tous les Congolais mbote, losako place bozali kolanda biso. En tout cas, bon début ya semaine. Ndenge tozali kaka na kati ya semaine, kokoba kozela mpe gouvernement ezali kobima. Nasepelaka ndenge tozodécrypter bainformation, baactualité ya mboka mpe basoutien ya bandeko ya libanda, ndenge basoutenaka biso. Tosengi basoutien na bino, botiaka biso na mabondeli, ekosala bien makasi. Voilà, tout à fait. Sur par rapport à MONUSCO, MONUSCO tomoni pot de presse ya MONUSCO, comme si maloba ekomi mibale, bachange maloba na ndenge oya koloba liboso et actuellement comme si bachange maloba. Qu'est-ce qui se passe? Mais c'est la pression, c'est nous qui a mis maintenant la pression. Totie ba MONUSCO oyo pression, pression, pression. Ils ont compris, ils ont compris que non, comment ils sont là pendant 21 ans, pendant 30 ans dans ce pays, 21 ans, 22 ans, 25 ans, mais baza wana, bato bazali kokufa na ese. Okoyoka bango: non, nous, nous sommes là pour observer, toye mpona kotala. Baza na minduki, mibundeli nyonso, makambo tu. La diplomatie ya chef de l'État aujourd'hui, ça paye, ça paye. Maintenant, il faut MONUSCO ekoma kointervenir au lieu d'observer. Nous sommes fatigués à observation. Maintenant, la MONUSCO doit intervenir. Soki esengi ke munduki, munduki, soki esengi, mais baza na bibundeli nyonso, la MONUSCO la. Comment MONUSCO ezala eza wana na bibundeli pour traquer des milices wana, bato bazomassacrer peuple congolais? Aujourd'hui, la MONUSCO a compris ça et nous avons salué la diplomatie du chef de l'État. J'ai salué ça, que le chef de l'État a réussi dans sa diplomatie, parce que la diplomatie ya mokonzi ya mboka nde aujourd'hui eboti fruit wana. Bato banda koloba maintenant, bino bino bato banda olobaki mokonzi ya mboka azovoyage, azosala bavoyage inutile, bavoyage ya pampam. Maintenant, aujourd'hui, bazali wapi? Abaloli MONUSCO vision, MONUSCO abaloli vision. Et Bitu Keita, maman wana, il a dit la vérité que non, nous sommes là, mais rien ne passe là-bas, rien ne va là-bas à l'Est. Bitu Keita lui-même est allé là-bas et ko palper du doigt et ses ali bazali kokufa. Donc biso kuna, liwa elata biso nde lokola elamba na ese, na ese du pays. Liwa elata lokola elamba, moto akokufa na ntongo, na pokwa, na moi. Bosangisi journée, bilan ya journée, plus de 30 morts, 40 morts par jour. Ah, trop c'est trop. Maintenant, la MONUSCO bacomprendre yango, il faut babimisa badrone, badrone na bango, tout ça, bibundeli nyonso oyo babombela biso na babase na bango ya Kingabwa, ya Bagombe, ya ba 14 miri. Babimisa bibundeli wana, ekende ese, ekende kotraquer ADF. Soki te, torésilie contrat wana, c'est fini, on va créer une Ndenge autre. Sikoyo vision botie bango pression, vision na bango échanger, c'est net. Contrat na bango aussi là, vous pensez que te bako renouveler contrat pour que baaider? Ah mais oui, mais oui. Si, si aujourd'hui, ndenge tokomi presque à la terme ya fin ya contrat na bango, soki tomoni kuna na ese barésultat ebimi ya bien, soki barésultat ebimi ya bien, en tout cas tokopréféré basu bakende lisusu kuna, tokopréféré mpe bacontinue intervention. Pas L'observation, fini ces histoires là. Observation, observation, bato bazali kokufa, bino kotala. Nous sommes fatigués. Yango omoni, nous, les rangers des communicateurs politiques, nous sommes prêts à dénoncer, nous sommes prêts à dire ça. Bi bato bazokufa, vous êtes là. Oh non, nous sommes en train d'observer, nous sommes fatigués. Nous sommes des jeunes. Le Congo, l'avenir du Congo, c'est nous. L'avenir du Congo, c'est nous. Biso toza ba matata poni mpo baza baantivaleur, pa balamba bala même. Biso toza baprofesseur Mbata ya lobi, biso toza baTshisekedi ya lobi, biso toza ba Etienne ya Etienne Tshisekedi ya lobi. Okozo comprendre? Donc biso toza bavaleur ya lobi. Mais il faut que Congo se décoller. Congo ekozala te anéanti par ces gens-là ya bato baye. C'est mon frère. Nous sommes fatigués. Surtout nous, les combattants. Nous sommes Est yango bauti konga mpe trois militaires moko tuna batrafic mpe na munition d'armes ya guerre, bakei koteka yango na Est, alors que bapolicier, basoda na biso, babato mo Bauti kokanga bamalfrats wana. Yango tolobi, ezalaki guerre moko complice. Biso tosacrifier bavie na biso mpona makambo. Tosacrifier, totya bacorps en jeu, totya bacorps en jeu pour dénoncer. E nazozwa bafélicitation ezowuta de partout na baese Ituri, surtout bandeko na biso bamaniema bazotinda bafélicitation. Dénoncer ça, dénoncer. Bayebisi nga, babando opesa nga belema. Shadar aza même na bamilice na kati ya Maniema, dans un village comme ça. Je dénonce même Shadar. Il est là, il est ici ote secrétaire permanent ya PPRD, mais là-bas c'est un criminel. Aza na bamilice na kati ya Est, aza na bamilice na kati ya Maniema. Bamilice ya Shadar ekanga même village moko, ekoma kofutisa bataxe, kofuta baimpôt. Donc un milice, un secrétaire général d'un parti politique azo organiser un milice là-bas. Allez, ici il est un secrétaire. Nous sommes là pour dénoncer, mon frère. Nous sommes là, on est prêt à servir. Par rapport à nyonso wana, qu'est-ce que vous demandez na bato autorité mboka? Yango tolobi, tout baofficier wana, bamilitaire wana oyo tout bacité bango, soki bakangi bango oyo te trahison, baboma bango. Nous sommes, on dit ça. Bakangi yo, baéliminer bango, c'est fini. On est fatigué. Comment baFARDC bakende un lieutenant colonel ya kati armée? T'imagines ça? C'est grave. Un lieutenant colonel qui donne des armes na bamilice mpo bamassacraka population. Mais bokovanda wana te te. Force armée bakangi zone moko boye, baneutraliser bamilice moko, yoka kaka te. 2 jours après, milice ADF okoti, amassacre bacongolais. Soki tozwi baofficier ya armée ya ndenge wana, ce ne sont pas des Rwandais et ce ne sont pas des Congolais, ce sont des Rwandais. Donc oyo tobanda koluka, allez, élimination physique, c'est fini. Nani akokota bainfiltré na kati ya armée congolaise? Nani azokota armée pendant 18 ans? Pendant 18 ans, oyebi régime oyo evandaki na Congo te? Toi, tu es journaliste, non? Pendant 18 ans, tu ne connais pas quel est le régime oyo evandi na kati ya Congo? C'est un régime sanguinaire. C'est eux qui ont installé tout ça, c'est eux. Ti lelo omoni soda akota na manœuvre ya uranium, ya cobalt, ya or. Soda ake na Est pas pour faire les missions oyo batindi ye kuna. Soda akende na matière première. Toyebi yango te. Badénonciation oyo bamisi bagénéral oyo badénonça bango, toyebi bamakambo bando kosala te na kati baesi. Yango omoni lelo même baofficier oyo batikali na mentalité wana. Mais on va nettoyer tout cette salité wana na mitu ya baofficier na biso. Soki oza officier congolaise, oke na Est, c'est pour sécuriser la population. Ce n'est pas pour prendre des armes, donner aux milices pour massacrer les Congolais. Nous sommes fatigués, nous sommes fatigués. On va dénoncer ça. Nous, les combattants, vous jurez à tout le monde, bozofinga biso tongo, midi, pourquoi? Mais nous, nous sommes là pour dénoncer. Aujourd'hui to dénoncer Monusco, to dénoncer Monusco. Aujourd'hui Monusco a solution ya bien. Alongwe maintenant, faut observation. Kotala ya Monusco esili. Maintenant tozosenga Monusco, quand il va aller là-bas, akende na bibundeli na ye, abanda kotumbaka zamba wana oyo ADF, mpo Monusco abandaki kocomploter na bamilice oyo te. Ce sont des rebelles, coopérer avec des rebelles. Aujourd'hui, dans l'administration américaine, Joe Biden nde alobi ke te, ADF wana eza bagroupe terroriste, groupe terroriste. Maintenant soki yo ozofinance ADF, ozofinance terrorisme, ozofinance terrorisme na monde, parce que ADF etikala kozala jamais groupe rébellion. Tobanda koloba yango. ADF atiki Museveni na Uganda pendant autant de temps des années au pouvoir. Ole bakende koattaquer Museveni mpo balongola Museveni na pouvoir, ADF eattaquaka Museveni te. Baya na Est pour massacrer la population, kokata population mitu. Nous sommes fatigués. Maintenant, aujourd'hui, on prend la solution. Monusco, force d'intervention. Intervention na elingi koloba tomona mpe Monusco atumbi zamba, bamilice ba ADF bakoyi. Voilà, mwana mboka Junior Belami. Aujourd'hui aussi, mwana mboka Zoé Kabila babengi na kati ya Kinshasa. Qu'est-ce qui s'est passé? Ye alingi ayamba ADF. C'est grave. Ye alingi ayamba ADF. Ozomona ces gens là et bakolobaka non, nous sommes des Congolais, nous sommes des familles ya Mzee Kabila. Ye alingi ayamba ADF, alingi ayamba ADF. Nde omoni te azosala bango bamascarade ya baroute ya banzela. Nous sommes fatigués. Kabila asali 5 chantier awa, révolution, modernité, mpo ya Njili kuna ekwei te, mpo ya Njili eza bilan ya 18 ans na ye te. Pont ya Njili oyo, pont oyo oyo keno même président awuti États-Unis aye kotala biso awa, aye azoleka, akomi kaka na Njili. Ale Joe Biden adindi na pont ya Njili. Imaginez les conséquences. Révolution, modernité. Nous sommes fatigués na bathéâtre oyo ya politique oyo bafatigué biso na Congo. Kobambaka banzela, kobamba, kobamba na boulevard ya monene. Ntango Chinois azosala 5 chantier na ye, Jean-Marie Kasamba ileo, tous ces gens là, ils seront arrêtés mpo basala misala na banorme urbanistique te. Batongi na bango bongo, totie kaka boulevard. Ozomona boye, okomi na panji mbula moko seulement. Voilà conséquence. Lelo tozoyebisa Bacongolais ya baréseaux sociaux, ona Zoé Kabila est en train de faire les routes. Baroute wana eza mascarade na cc. Baza na politique moko très dangereux dans ce pays, il faut todénoncer yango. Ye alingi ayamba ADF. ADF kuna na ese na niveau ya Kivu aza su na place te. Lokola kuna baconsidérer terroriste, baterroriste balingi basaccager bango kuna, parce que même badrone, baforce internationale ekobanda otraquer bango na ese. Maintenant ye Zoe alingi azwa na ye ADF wana. Alobi te, lokola bozangeli ndako ya kolala, boya pa na ngai awa na Tanganyika, boya kolala, mpo Tanganyika eza Kongo te. Okomona moto ekolanda ntina Tanganyika. Barappeler na Kinshasa. Na affaire moko ya arme ke na Tanzanie, baarme moko basombaki fo Tanganyika par rapport à sokomba ozopetanga. Il a commencé ça depuis longtemps, quand son frère là, Mandefu, akei kuna, Pablo Escobar. Moni Pablo Escobar azangeli ndako te, ndenge moko na Kalev Mutondo azangeli ndako te. Okolala wapi? Okolala wapi? Moto na moto ekomi okota na keti mabe. Awa mpe bitumba ya cage. Tshisekedi okimele wapi? Kalev akomi okima, akoti na cage, akimi boye kaka ndenge biso tobandaki kobanga ye ane. Lelo sikoyo ekomi tour na ye. Yango omoni Jean Claude Muyamba alobi aller se présenter devant bajuge naturel na yo, mpo ye mpe azalaki so bakangi politicien, aller se présenter devant la juge naturel. Yo mpe kende devant bajuge naturel ya grande instance ya Gombe, kende koyoka ya yo kuna 150 ans de prison libela. To, eh, histoire effacée. Tata wana Kalev azalaki akota na ANR dormi. Oyebi dormi, soki kaka akoti na ANR, dormi. Bino nyonso mutu na mire, bino nyonso mitu na mire na baagent oyo babanda kotravailler na kati ya ANR, bakoyeba, bakomona Kalev, bamonaka elongi na ye te, mais batravaillaka na kati ya ANR. Un puissant, donc quelqu'un oyo abandaki kozala même au-dessus ya Hippolyte Kanambe. Kalev wana, Kalev akolata cravate ya rouge. So akoti na ANR na cravate ya rouge, eza message ke makila lelo ezosopana. Bacongolais bakoda ye. Yo ozalaki Congolais, tu vas aller en prison libela. Me Mais balobi il avait le secret ya l'état de la nation, il peut pas étaler ça devant le juge. Yango basecret d'état, quand le pouvoir est chuté, pouvoir wana echité, eza ya badictateur. Le secret d'état na pouvoir badictateur ezalaka te. Papa, yaka, yaka koexpliquer devant bajuge comment yo obandaki koenlevaka Bacongolais. Biso nyonso bandaki kovivre na peur te, kobanga te. Awa na Congo ezalaki kobanga. Yo komata na moto toketi oyo oyebi te awa na Congo, mais ezalaki kobanga, la peur totale. Et il va aller se présenter à expliquer. Mais kasi mpe yango mpe baquestion bandi bazotuna. Sa femme aleki, atuni etando eleki, azoloba Kalev mbali depuis mekele azomonana te. Est ce que babomi Kalev? Est ce que baenlever Kalev? To est ce que Kalev abatami? Parce que mwasi na ye mo aleki na te, bazotuna par rapport ki Kalev azomonana. Akomonana. Oyebi Pablo Escobar na Colombie ndenge ezala. Nabeti lisu histoire Pablo Escobar mpo bandeko basepelaka na histoire wana. Pablo Escobar, oyebi ndenge ezala. Pablo Escobar atambolaka ville nyonso, pa ville azotuyunga, nakende boye mabe, akende hotel oyo mabe. Pablo Escobar esukelaka ye ndenge. Pablo Escobar esukelaka ye ndenge. Siti soki oza motu mabe, suka ndo yango wana. Tosepeli mpe na o représente ya chef de l'État Kitenge Yesu nde asilisi ye calvaire akobatama. Kitenge Yesu ayebisi ete bima na yo place oza déjà, namoni yo, liso ya Bacongolais eza partout déjà, omona ye na yo. Tata Kalev, bima, yaka na grande instance ya Gombe, yaka kosamba. Papa, yaka kosamba. Tolingi basecret d'état wana oya kobimisela biso yango, biso Bacongolais toyeba pourquoi tu as massacré le Congolais. Makambo ya fosse commune na Maluku, toi Kalev oyebaki yango te? To tu étais agent ya renseignement, oyebaki makambo ya enterrement Bacongolais te na Maluku? Akoyebisa biso nini? Akoyebisa biso nini? Aujourd'hui biliaki bango bikoki, c'est la fin des systèmes, papa. Voilà, bato batuni, bamituni boye, basali baanalyse, babina tuna yo. Depuis Kabila akendaki Dubai, avant kende Dubai, ambaki bakonza Cenco, basolaki na bango. Kabila ke Dubai, azongi, babi comme si un vent moko ekoti na mboka ke baprésident ya Cenco balamukisi makambo ya élection oyo ekomi kolobama partout, partout. Qu'est-ce qui se passe? Tokotya ata président ya CENI koka, tozwi ata koka. Écoutez journaliste, tokozwa ata indikame moko ya koka, totie président CENI pa mbongo pa Mosengo. Nous sommes fatigués na bapolitike na voilà. Nayebi olinga kokóma wana. Nous sommes fatigués. Tokozwa ata baba, totie président CENI soki aza Congolais. Soki aza Congolais oyo alingi mboka na ye, mais bapapa wana ta na bango mpe ekoki ya kokotaka toujours, bakokotisa bacacophonie na kati ya politique ya Congo. Topesaki bango ta babimisa président ya CENI. Président ya CENI, yo oyokaki bavoiture oyo Cenco esalaki te mpona kobimisa président CENI na bamakambo ya oyo type oyo, le type la Ronsard Malonda, hein? Ils ont créé des troubles. Aujourd'hui, soki tozwi retard lelo, Cenco alingi abima à la face du monde ke ye ayebi likambo te, ye aza maboko pembe, ye azo retarder élection te. Mais soki élection eza retardé par des choses, mais Cenco mpe aza na part na ye te. Cenco mpe clique wana baza na part na bango. Mokonzi alobi: bon, bochoisir président ya CENI. Bacréer batrouble na église Kimbanguiste, tout ça, tout ça, ti bacréer bakosala malo, ecréer même bamarche ici na kati ya Congo. Batrouble ekoti na Congo mpona koinstaller, kobimisela biso antivaleur lokola kosala maloni. Et voilà, aujourd'hui, lelo lisusu bakende bazwa président CENI. Non, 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 moi j'ai dit, j'ai dit, tokozwa président ya CENI. Ah papa, ata handicapé na kati ya velo aye wana président CENI. Ah, oyo akosala élection oyo ekozala crédible mpe balongola yango na mutu ke élection soki to n'importe qui oyo akokota wana comme président ya CENI, l'UDPS au pouvoir jusqu'à l'arrivée de Jésus, je précise ça. Qu'est-ce qui se passe lelo aujourd'hui? Komonake bapapa Molière, bandeko Eliezer, bandeko meke bakoma badiscours moko changer par rapport à makambo ya élection, komona ngo nini? Quand je dis ça, nous on va on, nous avons besoin de changer les choses. Vous comprenez? Mboka oyo ekufi pendant 50 ans, 32 ans ya Mobutu, 18 ans ya Mandefu Hippolyte Kanambe, osangisi yango 50, 50 ans. Mboka ekufa 50 ans, mboka ekufa. E l'UDPS azwi pouvoir 5 ans aujourd'hui. Ndenge tolobi, mokonzi ya mboka azosala diplomatie nini? Économie ya mboka ekosimama na Bakongo, tu vois? Économie ya mboka na biso Bakongo. C'est-à-dire? Mpo Bakongo baza, omoni Mukongo Luzitu, eh, Luzitu na Mukongo kobanga wana. Voilà. Tobenga bango bayuma, mais baza bato moko mindele. Wana économie ya pays. Armée na biso eke na Bangala ni kuna Bangwande. Donc voilà. Là, c'est ça la politique ya mokonzi ya mboka. Nazo éclaircir bino e makambo wana nyonso ekosalama te dans un 5 ans o te. Na 5 ans, allez, 5 ans atiki pouvoir, il est en train d'installer un système oyo ekotikala éternellement. Et ce système là, c'est ça qui va décoller le pays. Le pays va décoller. Tozwi armée, topesi na Bangala. Tozwi social, likambo oyo etali libumu, topesi bandeko na biso ya Kasai. Bakasaïens nde bakotala libumu, mpo ekasaïen, c'est la social, esi kolia la vie wana. Tozwi enseignement, topesi bandeko ya Bandundu. Moi, bandeko na biso balela kotangisa trop bacadre baenseignement, topesi kuna ndeko wana baencadre kuna. Pêche ye élevage, topesi yango Baswahili, parce que Baswahili ngombe, moi bangombe ya Goma towana posa ekita mpe Kinshasa. En tout cas, ce que je suis en train de dire, voilà, donc bamagombe madesu wana ya Goma eyaka mpe Kinshasa. C'est ça la politique du chef de l'État. On va aller mollo mollo, ce n'est pas 5 ans. En tout cas, bato oyo bazopromet ke non, mokonzi ya mboka to bazotya na idée na bango na mitu, balongola idée. Même Madidi, même Muzitu, même Ambongo, même Shole, bolongola Bakongolais na mitu na bino, mitu na ya Bakongomani, ke non, l'UDPS est là au pouvoir pour 5 ans et pour abandonner le pouvoir. Non, nous, nous sommes là pour traquer les voleurs, les antivaleurs. Et le premier antivaleur eza baécole catholique fictif oyo etondeli biso wana na Congo, plus de 9000 écoles fictif. Il faut toluka bato wana te. Oza sango, olongoli soutane na yo, oke prison. Oza curé, olongoli soutane, oke prison. C'est ça l'état de droit. Tokoloba te ke ote biso totouche Nzambe te, totouche Nzambe te. Même Nzambe n'aime pas les désordres, même Jésus n'aime pas les désordres, même Jésus ye moko mwana Nzambe n'aime pas les désordres. Tolingi désordre te, tolingi bosolo. Soki osabote gratuité enseignement, tu vas en prison. Bango lokola bamoni chaleur ekomi komata, bayebi ke Willy Bakonga kokende ye moko te Makala. Willy Bakonga komema na quelque curé babe yango. Omoni panique ekoti te: on va changer la CENI, on va faire ceci. Topesaki bino CENI, topesi bino awa, botya Malonda, botya baprésident CENI. Boka koluka antivaleur lokola Malonda oyo Kongo mobimba egangaki te, Malonda oyo te, oyo leki ananga oyo aye koboma makambo. Et voilà. Voilà, mais olobi soki osali okotosi gratuité, toke prison. Awa fondation Mapong basigné partenariat na baécole privée catholique. Est ce que vous pensez vraiment mpe na gratuité enseignement akoyede? Akosala yango na prison, bakonte wana na prison. Matata Pono prisonnier, il est prisonnier. Ce monsieur là, ce qu'il est en train de se faire, c'est un mascarade. C'est un mascarade vis-à-vis au peuple. C'est prisonnier. Ce monsieur là, c'est un prisonnier. Donc c'est quelqu'un oyo ayebi ke no nde naza wana kangami, eza lokola Kalev te. Kalev, Kalev nde azokimaka kimaka Pablo Escobar, azokima na ville ya Colombie, akima boye, akende boye, akende boye, ti bazwi yo alepa. Soki ekosenga mbuma mbuma, soki esengi bazwi yo 150 ans de prison libela. Et c'est pour cela omoni te sous tous ces gens là, lokwa bayebi ke bazokota makala. C'est pour cela bazocréaka ate loi moko boye, accord moko na Cenco pour protéger l'école, baécole privée, baécole privée catholique. Baécole oyo ekotourne na Congo eza baécole l'État. Baécole ya l'État nde ekomata valeur, parce que baécole ya l'État ezalaki diminué à partir ya baécole catholique wana. Oyo te, lycée boye, lycée boye, lycée, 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 okeyoka kuna minerval nde toza na université, plus que même quelqu'un oyo azotanga na université. Mais oza na kati ya lycée kaka, babana bazotanga na balycée awa, tuna baminerval. Le gouvernement va construire des écoles. Eza eloko te. Soki Willy Bakonga asalaki yango te, mpo oyo azalaki antivaleur, moyibi, quand lui il va partir, ake prison, tozwi ministre ya EPSP oyo ya bien ya PST, akoya kotongela biso baécole. Mpona chantier, chantier oyo eza pete na Congo eza chantier ya baécole, chantier ya pete. École bakotonga yango awa même na une semaine, na terrain oyo batongi école. Mais volonté eza te. Matata mpono 5000 école atonga wapi? L'État va construire des écoles. Gouvernement union sacrée ezoya, vision nde yango wana. Construction ya école, 100 000 école Kongo nyonso. Ale, bana classe batiki nano balycée wana, ekozala en tout cas mwana ya Mbongo, mwana ya Shole, mwana ya Mosengo na mwana ya Willy Bakonga, basangani madili, bake kotanga kuna. Mais biso nyonso baécole ya catholique, baécole privée, baécole ya l'État. Avant Baécole ya totanga l'État. Kati ya makambo ya gouvernement, parce que makambo obeta telema ebela kati ya gouvernement, ya une question bato baotuna lelo: badéputé oyo bovota bango, botia na parlement, bakomi kobaye poste wana, bayepesa bakota na baministère. Eliezer Tambwe, papa Molière, Mike Mukebayi, balingi bakuta na baministère. Par rapport à ça, okoloba nini na bandeko? Mokonzi ya mboka, ntango ayebisaki bango, bango basalaki, bamonaki lokola mokonzi asali fax. Mokonzi ayambi badéputé, ayebisi bango: j'ai besoin de député oyo babanda kolandelaka baministre, j'ai besoin de député oyo babanda kolandela bamandataire public, ba DG ya baentreprise publique. Mais bino bolingi olongwa député, okende kozala ministre, olongwa député, okende kozala ministre. Makambo ya humilité, bahumilité wana ya bahonorable ezosila. Na rappeler na badéputé bazoluka bakóma ministre, mpo bango politique eza nini? Soki akomi ministre, aza député, bolingi bokanga ye, ayebisi yo te: moi je suis député, on ne peut pas m'arrêter. Yango omoni na gouvernement Ilunkamba, des antivaleurs na baantivaleur. Pourquoi lelo mokonzi ya mboka alancé batravaux ya banzela ya Kongo mobimba ti lezeo? Parce que à l'époque là, mokonzi aboyaki kolancer yango. Soki alance pas, ministre ya finance Sele ya Lagule abloqué na ye finance. Okoyoka ole misala esalama, mokonzi abandi kofingama. Banda balansaki banzela, misala yango, banda atiaki libanga ya misala ezosalama te. Mais ministre ya finance, il a quelle vision ya kobloquer mokonzi ya mboka? Yango mokonzi ya mboka alobi: yo député, tikala na assemblée, ministre ezala na ngambu na yo. Bobanda mena kolandelana na ministre na député, bozocontrôler. Soki yo député omoni ministre asali mabe, dénonce yango. Mais ozomona baministre baza toujours, omoni biso na Congo, malheur, libabe ya Congo eza toza na bato baza assoiffé na politique, assoiffé na pouvoir lokola likambo mosusu. Yo oza déjà député, mais mosala déjà yango wana. Comment okozala kote oyo député, kote oyo ministre, kote oyo DG? Ndenge tomonaki na FCC oyo, José Makila, sénateur, totanga kombo, po biso totangaka kombo, biso totanga. Okolanda ngai, olobi atala mwana oyo boyeboye, natangi kombo na yo tata. Yo kote oyo DG, soki PCA ya Onatra, yo kote oyo sénateur, yo kote oyo député, kote oyo ministre ya transport, kote oyo. Mais nous sommes fatigués. Bacongolais baza ebele, bopesa biso kutu. UDPS, nous sommes parti au pouvoir. Yo omoni toza agité na makambo ya bapouvoir, parce que toyebi audit. Bureau ya communication ya chef de l'État, ntango kaka ekwei, mokonzi asengi audit te na kati ya bureau na ye oyo ye place azosala, place mokonzi ya mboka azotravaille. Kaka ntango bureau ya communication ekwei, ayebisi chef: kota kuna, sala audit. Oyo ayibaki mbongo na ngai awa akota makala. Bongo yo ministre na yo député oza agitation, okota makala, okoya koleka na des ministères mbala moko prison, makala, parce que Voilà, pour chuter bandeko na question aujourd'hui, ni yango ezobloqué vraiment ke gouvernement ebima? Parce que peuple congolais base na gouvernement ebima, makambo esika esalama, remise et reprise, mais nini yango ezobloqué gouvernement ti? Te, d'abord il faut kovérifier le gouvernement oyo euti. Omoni eloko bacongolais bazocomprendre te: gouvernement euti, oyo euti kotika biso, baantivaleur na baantivaleur, il faut audit esalama, il faut balandela bango. Soki gouvernement Union sacrée eza kose préparer, wana eza eloko moko coulisse ya chef de l'État, mpo Union sacrée eza deal moko te mokonzi ya mboka asali to coalition moko na parti politique quelconque. Union sacrée eza vision ya chef de l'État. Union sacrée, gouvernement eza kobima, eza gouvernement ya baccord te. C'est que les Congolais ne comprend pas. Eza gouvernement ya baccord te. Gouvernement baccord ezalaki ya FCC CACH oyo eleki na ba UNC, baye baKamerhe, baKabila, banini ozoma, voilà. Mais oyo sikoyo eza gouvernement ya chef de l'État. Donc ye mo mokonzi ya mboka, soki Sama Lokonde aye na baministre, mokonzi atala, alobi te oyo baministre oyo te, oyo te, oyo alukela ngai na place oyo, luka nanu moto oyo te, tya wana. Ozomona, maintenant le chef de l'État a récupéré son pouvoir, azwi pouvoir na ye. Il veut maintenant tailler des pions, des cartouches oyo ekobeta bale kitoko na terrain. Bato bazala agité te. Audit, il faut kota nanu, il faut balandela papa oyo Bahati Lukwebo. Ntango akei na Sénat, yo okokuta bourde oyo akuti kuna, 14 millions de dollars évaporé dans la nature. E 14 millions de dollars, yo olingi ke no Sénat ekota, gouvernement ya bainstalle, babanda mosala bongo. Moyibi oyo eleki wana, totika yango bongo. 14 millions de dollars eza mbongo moke? Oyo Alexis mama tata wana atikali kokumba na bacontrat na ye asigné na baHG ya lokuta. Et voilà. Or que nous avons besoin de cet argent là po totonga bahôpital, bamama yemo oyo eza abandonné. Bango bazwi bambongo koyiba. Donc mbongo na kati ya Congo, détournement ekóma lokola na veine, makila ekota biso na biso bacongolais. Okomi politicien na congolais na kati ya Congo, il faut odétourner, il faut simbaka mosolo na kesa leta. Lelo okomi kolia, bokosala ba AVC kuna na prison Makala. Prison Makala, moyen kovoyage te, Europe eza te. Kamerhe asali, asengi baliberté provisoire na baliberté soki conditionnel, akende basoin na Poto. Banda akotisa bapapier, biki elembi te, biki elembi te. Voilà, nous sommes vraiment arrivés presque à la fin de notre émission. Vous êtes tellement bien na biso. Mwana mboka, c'est pas un dernier mot au bando bako retenir peut-être na passage na yo lelo pe na suku pe numéro de téléphone bando bazola. Dernier mot na ngai, kasi mokonzi ya mboka oyo bolobi ke te aye kosala comédie au sommet de l'État, masangu sikoyo Kongo mobimba bokoniata yango lokola bakayasa oyo etie Tshisekedi wa Mulumba mpe asonama alobaki yeko national, bokoniata yango lokola bakayasi. Mais voilà, aujourd'hui Bukanga Lonzo ezalaki abandonné pendant 10 ans, bayibeli yango bambongo. Mokonzi ya mboka asali miracle nini mpo Bukanga Lonzo aujourd'hui esopa masango esopi wana? Voilà la vision du chef de l'État, une vision. Et quand il a dit, même le conseiller du chef de l'État oyo mokonzi atindi na Bukanga Lonzo, il arrive pas à comprendre. Oh, masango ebele ebele boye kaka na une année. Mabele oyo ya Bukanga Lonzo balobaki eza mabele moko infertile, ekobotisa biloko te, mais kaka mabele wana, Fatshi Béton abeti bato ka. Ce n'est pas le jalelo ici, eza jalelo te, eza bapreuve à l'appui. Béton déjà ebetami kuna na usine ya semoule oyo ezotransforme masangu, tozolia masangu comme en Europe. Eh, mais voilà, ce sont des visions oyo que les gens vont habituer ça. Si tozokende kaka na 3 ans, mokonzi ya mboka te atikali na une année ya pamba. Congolais eza kaka soki libumbu kaka ekoti ye eloko nga tochange langage esili. Madidi akoyungana yungana yungana na baloi na ye wana oyo asalisali baloi ti akokende kodépose yango na Rwanda pa Kagame, pas ici, parce que ici c'est Tshilombo qui dirige le pays. Si il a besoin de déposer ses lois, akende nango na Rwanda, parce que c'est Kagame qui dirige le Congo. C'est Kagame qui dirige le Congo, c'est ça les mots. Recensement pe na po cité, recensement pe kala. Recensement ba Congolais, mais moi j'ai dit ça. Yo oza na carte d'identité, yo journaliste monene lokola yo oza na carte. Voilà, moi aussi comme naza na carte d'identité te. Eza urgent tozala identifié, nous les Congolais. Voilà, barwandais oyo bakoti na kati ya armée lelo, oyoka te baminduki, plus de 15 sac ya minduki nyonso bakei kopesa ba ADF. Nani akopesa yango? Lieutenant colonel au sein de kati ya force armée congolaise, armée ya mboka. Kende kosala yango même aux États-Unis d'Amérique, soki okomona Américain moko akoya kokotela yo. Numéro de téléphone, vite fait. Numéro ya téléphone eza plus 243 91 02 40 02 47 120, plus 243 91 02 47 120. Tosengi na bacongolais nyonso bosoutenir, tosoutenir mokonzi ya mboka. Nous avons un chef de l'État qui a une vision, qui est congolais. Omoni, balukiluki mokonzi ya mboka, baluki ye, baluki ye ti lelo, bazoluka ye. Tomonaki ndeko moko balakisi biso na internet, aza mandefu ebele lokola den na den oyo te, azomenace mokonzi ya mboka. Mais tu vas mourir comme ndenge oyo Savi mpe alekaki na forêt moko ya Angola te, liboko epai, motu apai. Mais c'est en tout cas ozopasser no bata na yo pour rien na baréseaux sociaux pour intimider le chef de l'État ou intimider le peuple congolais. Le chef de l'État abombami, bato oyo babombi ye, bouclier ya peuple ya chef de l'État eza mpe biso peuple congolais. C'est un président qui a une peuple derrière lui. Ndongo omoni alalaka na cité de l'OUA, alalaka kimia po lelo soki kaka bameki omoko. J'ai dit ça à la Voix Céleste TV, soki bameki la vie du chef de l'État, la vie du chef de l'État aujourd'hui, mon frère. Ah, nayebisi yo, nous tous ici, okomona biso tolati babiloko mosusu na motu. Voilà, merci vraiment, bandeko balandi. Tokomi na suka émission na biso, jeunesse congolaise. Yango boluka la jeunesse congolaise, biso bajeune, nous sommes toujours là, disponible, nous sommes toujours disponibles juste pour vous informer. Boaider biso, bosoutenir biso avec vos moyens. Yo papa olingaka mboka, yo mama olinga mboka, kanisa mpe bana oyo bazoinforme bino, toujours présent, toujours na kati ya magazine Yoka Base. Tomoni na maleko ya merci na papa Lomi, merci na papa Lomi, na Jasi Tezen, Mama Congo, merci na Arnold Gamande nsima caméra. Nde tokutani na maleko ya. Bye bye.